Salongo. Trop de salongo ici. Ici chez maman. Hey! Future mère. Future mère. Wow. Oh, la femme enceinte. Félicitations. Sylvie Mbala bébé. Ah, moi, je vais faire un bisou. Bisou. Na... Mmh. Waouh. Oh, Karine. Jacqueline. Oh. Félicitations. Keya mujaki na esenga lia bachokola bi mujaki na bo oh il faut liaka bachokola na ba fromage nga bi mujaki na Oh, Karine. Sylvie Mbala bebe. Oh, yo okosa nga te nga nayeba ye deja nga mo babengi batelefone bazobenga ngai o oh, sikoyo yo sylvie camarade ya jacqueline jacqueline mama karine yo sikoyo biso bovanda tranquille eh, bolala oyo bango kofi bolala bolala bien ala zemi na biso azoya euh, ngabi ekal ekala fille donc evi na Karine epesi eka la fille ebebi yo eka la fille azoya oh ah, non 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 nasepeli c'est très bien oh Karine eh oh ngai si Jacqueline ngabi oh naomona Karine te elongi echange ekomi lokola keina nga biso natali karina naturel nga bi lokola keina nabi o oh, abi me wi bakondi nabi ah, yango wana o karine oh. Félicitation eh, mama vanda na yo vanda nga sepeli ma sylvie vanda no nalala ye nanga kuta napesa mwasi azima alalelaka te nga te vanda no partout oh, en tout cas Ah, c'est bien. Yoko bachinois baoseka kaka o oh, mosusu akina eh. aye na bebe eh, ye Sylvie Mbala bebe okoma bakoko bakitala nga bien nga monaka epesa libumu wana bizu nga bien bato basimba simba pamba te kaka bato ya famille mo ndenge napesi yango bizu wana eh. donc bebe na biso la fille koyinda ti eh, moi jacques nasombi yango eh. mais na nzela eh, nayo kozwa yango na nsima ya chance toyebi keko masivi nga ko nalia petit pois te hmm. eh, prochaine fois nakozwa yango etikala mpe kaka mibale nga nazwila yango plus etikala kaka non ça va naye kosepela nango kaka naliaki na nini hmm. Herbe ya predot basala ye basalade nameki yango mbamo na sepe na ndenge mpe nazwa soka na mozokino obosani nini crème fraîche eh? toyeki ya koko obaki nango loko oliaka yango te natika obosani lisusu non c'est pas grave ezalaki ya koko oyebisaki na koko loko olia ozo na zuzu nzela nzela oyo kutu otikalaki nango kaka demele po olinga yango so nayebi na bando oyanga non te oyo ekoki Ekoki na yango boye. Ekoki ya. Mm. Ekoki na yango. Ah, merci. Bébé. Eh, rouge à lèvres, t'as mis la robe là. Kasi balobi na biso totie nini nga mna omemela soko na age na ngai batie ali express eh, yango nga mpe na omema eh. muzaki na bomo na te abetika yango nga mpe na omema yango babengi ngai ntango bamona jacqueline na bebe osko sedu sesokari na botinga bino mpe franchement Nga na novembre a Karine azalaki na zemi. Faut bo compter zemi ya 9 mois. Novembre. Ah, yoka bebe. Botika, inga bomoni ya osa bino nga botika bebe oya kala te. Bebe wana omoni ndeka bashasha kaka ndeka koko nalobaki eh. Lala koko no Charlotte alaliso mama e. Babenga benga ngai tema eh, mokandi eleki ngai bi ah, parité ngai bi bebe na biso azoya aza mwana ngai bi eh, azoya. Ba champagne, ba champagne ya na garage na se. Mais il faut to savourer la bonne nouvelle. Te ya na garage, kila garage yango wana soki oki. Non, non, cinquième. Ouais. C'est quand yo komi kana se ofini kana oyo nsima yo omonaka yango mo emati. Poubelle okitisa ezali mujak na eh merci. Oyo okita na garage. Poubelle yango mpe na etondi nango te. Eki okita nango kaka mpo zela nakotisa mpo nayebi mokoni yani ah basachet ah ok naokotisa. Omoni kaka soki bafungoli ere epelisa mwinda ya mujakina omona na nini mwa boye ba champagne ozwi kaka ata trop matino ebonga mpo bowana mposa elo mosusu te mpo na se kaka kuna bilo nyonso ya kuna. Champagne oza mpe déjà eau pétillante au cas où. Eza eau gazeuse eza oyo eza na bamilangi ya verre. Eh, mujakina ke na clé. Mujakina. Mujakina. Pesa nga clé ya ndako. Yo sonne na se. Oso otiki biso polele bose mwa akoti akacha. Jour après dot, jour ya fiançailles, nga nazalaki te, nga mpe naki na bafete, nga bi sikoyo nde bomona nga te, nga bo naokende sikoyo, nga bo sikoyo nakende kotikela mwasi ya zemi mwa kado na ye ndenge aza zemi comme ça bomona nga bosepela. Mama Shasha kuta alambela ya ngani, alambela nga bambika na banini oyo bambinzo e tolia fufu mwana mujakina a tolie nga nalie annexe, nameli mai ebele, naoki babenga ballonnement, naoko kolala te. Mama obi nini kolia bo mpo na ndo olia lisusu basemoule te, bani bilo nyonso olia kaka osanza nayeba te naliani nabika te mposa mbika mashasha bina na mbika na ndako ya babe banini naolambelo na nini atinde ere atinde nga tema bilo nyonso mama alambaka evandaka evanda ere wana eye mama asa esemuli tobi tolia na majaki tovanda kaka nalie nalie naolia mpenza yake nalia semoule kanda kala eh na nde na ndomela mai te na hôpital bayebisi ngai il faut omelaka mai, tika basucre, tika banini. Nabi namela mpe mai kaka lokola monoko ebongi lokola nalie boye eleka mbango namelaka mai boye mamai namatisa likolo na kanape mabe nalalisa libumbu donc nyonso mabe. Nabi mama mama komi tosambela naliaki trop banda wana mpe naliaka esu ya koexagere te soki kaka nalie naoki kaka na banzoto tonda natiki donc soki olekisi kaka mokie donc on dirait etelemi o ado ballonnement eh te kasi te bayebisi nga ata médecin ayebisi nga bi naka na 80 88 jour na mati pese 94 bayebisi nga c'est trop eh. Bayebisi nga il faut oliaka bien après bayebisa nga non non eleki parce que 6 kilo kobakisa likolo ka boye mpo babi mpo otikali kaka moto apamba na kingo me bilamba na nga nyonso ase neti soki nalati collant élastique evanda te nakitisa mabe mare fashion kumu ndele nga bapantalon mo boye ya basi ya zemi nayebi kota azaki te soki olati okoti libumbu e mikolo na obandelaka yango se naoke rendez-vous donc na nasukoli wana te banda na ndolata kaka yango nde na obandela olata soutien pema nakoma olonga soutien ntina miso ya bato nayoka esu soni te. Nayesi majaki na majaki basoutien yoka majaki mesure nini ya soutien nabi majaki ye talaka ya ngai ye mesure koleka oyo nyonso na nango na esika ezovanda donc soki kaka olati ekabeli yoka poitrine na katikati soki bayesi nga babi mpe ndenge wana poitrine ya kilo boye soki mpe olata soutien te après ebeba soki eboti ekita donc il faut kaka soutien mais pema olata no 3 minutes awa evanda te. Lobi tokende ye matanga nayebi biso lobi toke matanga na evi e na matanga na miso ya bato na biso afungola nga soutien okai omona batenga bi na serre na se charisme. Nakoka te, fungola fungola. Obi telemaka tosaka lokola toki osuba, toke na toilette ndaki ofungolanga. Eh, natia na kati ya saki na gumbi natie dudu mpo nakoka te do. Na mpe soki na matanga batali nga mpe ba comprendre nga te. Oh, bo bino mbele botie na toilette nga bibi. Mabi botika kaka makambo eza awa. Hey. Mais c'est bien, en tout cas. Eh, deuxième ya Karine. Oh, babi Rihanna Rihanna d'Afrique. Oh, oh, zemi mpenza, oh, zemi ya ba star kaka mbala moko ba Rihanna, ba Karine. Donc, zemi hein. Hmm? Ba oyo nga bobenga ye nga ngai naza pa Karine. Bo va tranquille Karine, abotela bino bébé, bozwa nièce. Na biso yoka mpe moto akomenga Karine a combattante un peu de distraction, eh, koloba nyonso te bomba. Ya solo. Eh, Tosa télé-réalité, toloba mambo yango, ba zemi eza mambo ya solo. Eh, maman Siva. Omoni kutu ko elo nyonso eyaka na wana ta nango. Omoni se Nzambe alobi non. Ata bomati bokiti etikali non. Soki mpe Nzambe alobi oui, eh, tokoki olongwa likolo tomibambi na se. Oyo mpe obina mibomo mibomi okufi. Oyo Nzambe alobi nde oyo esalamaka. Donc soki Nzambe asalobaki oui, ata bato ya mokili ata mpo bato ozo obanga ozobanga bandoki te bandoki. Oh, bandoki awa. Abe ebo bandoki yango eza kaka obanga bato na internet, ebo bato na nzela, ebo na hôpital kuna kutu modèle nazo rate bafoto. Eh, nga mpe kaka misu makasi naswanaka kuna maseve. Eh, so okoti okutani kaka na congolaise, omoni kotala oyo yake Karine yango ye mosusu baya mpenza na mobali na ye, mobali azwi telefone akanga foto totemene na mama naoka esoni te. E naoka esoni te tema kotala eleki na bi otanga boye pwani mama mwasi ne mpenza na miso na nga alobi ne na banda kopekisa banda kuna tika kotala ye ebisiko abimisi telefone neti akanga foto nde napeliselaki ye mo atali na nde miso esi ezindi nga natikaki kaka kingo apamba ye mo azangi eloko akoloba sali neti alenga na bi otanga bongo pwani banda bazotanga banda kuna e na fashe eh. Ah, seki banani nde bakumba ya malili na frigo Oza un congélateur, peut-être un ya malili. Mais malili eza libanda natia moke. Oui. Malili. Eh, natombokela papa garçon wana mwasi ne esali ye soni bafandi. Eh! Jacqueline. Oh. Eh, mpo nasala mama akomi kaka ekosala nini oyebani nga na bi tetetetete mama eh, bongo se nayebani yo ye aranaki na kanda na totemi na molongo nga deya nalembi na oluka na navanda. Eh, garçon esala esoni bavandi na mwasi na ye te ayebi ke na olinga te ye mpe nga betanga ka prise. Mwasi na ye mpe alobelaki aoseka te. Mwasi na bino ayebisaki banda kuna tika kotala ye oboni boye, nayebisaki otika kotala mobali kuta akoka te olobela te aka mwasi na alobi nga mpe na matisi voi eh, banda kuna ozotalatala nga ozotala nga bokoni eh. Eh, bakanda mwana koma nango eyela ye ma Jacquit. Eh, mutu nyonso aloba. Eh, ah, mutu nyonso aloba seka nayoki voix mama ya ma Jacqui nakotomboka lokola taka na evia kokata bibo mpe yani mama Jacqui nga mona sola na ye mpo oyo ekomi mpoa mosusu. Nayebi te soki mpe garçon eza fille elingi ngai te ngai te. Mambo nyonso balobaka ata balobi mambo malamu soki voix ma Jacqui te ya mama natomboki. Donc, mama obi eza mpona malamu te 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 nalingi taka nakomonisa mama olingaka nga te mama obi nga nalingo te mpo nalinga nani nga eh mais sikoyo ça va. Eh, sikoyo ça va. Karine. Nga mpe ya ngai nanga mama mimi konemesa ayebisaki nga mivanda bohomone Jaki abi ye moko azoka mposa nakanga ye na nzoto avanda kaka namonaka ye moko nalingi nanga ye komona ete. Eh, bonjour moko nayoki bien te nalamusi ya mama ntongo toke urgence mama prof ninga bi urgence ka tobimi tokende urgence boye eh, nakoti na nga mpe kuna bien na sisi nabima bo namoni papa moko mokolo atali kaka miso ekutani aseki oh osekela ere aseki mbamo namoni abimisi telefone eh. Ka nde totemela allo te Diego Karine te allo eh, Nancy ça va mama na bino aza wana pase nga na mama. Okomela wana na opetia. Te, nabanda na kaka na champagne direct. So neti ke mwa dose eleki nde mpona dilue nde na Oyo bayebisi komela yango te moso oyibi. Te nayoka nde no bien te afungoli kaka wana namela esu te nakomamyaka mai. Eh, nalingaki nasola na mama sikoyo bayeli ye mpe bapase ye mama yango nga mpe natelemeli yana aokoloba te mama pabi tokende nga mama tokende te mpo papa oyo anda obenga te omoni eloko abengeli nde amoni nga aloba likambo oyo abengeli mama wana nga mona yo akomi kaka mama ya nani oza bien bana ye mpe kuna oh toza bien olobi bapase ngai yo eh mpo nga naza awa te natamboli bien azokokoloba te motema esuki ngai nayebisi mama tya dudu tokende nabi totya bakagule ntina motu tolata bamaske eh, nabi tolata bakagule ntina motu totya bamaske comme ça na foto yango mm. na mambo yanga aloba okanga mikongo ya pamba otikala na yango tobimi ako mama mpe ekutaka na shatuka mama soki bakangi foto eza problème ngai mama elamba youtube te eza problème tobima kaka tokende eh, biso nde bakagutu banzo olata bamasque masque mpe nakoka te soki natika 3 minutes mpe maloba nakangaka motema tobima nano tolati ka eka tobimi kaka totikeli mokongo na bito tombona biso malembe soki okanga foto nsima mokongo ye moko otikala no neti nga kuna dudu nso esi na dindi na kati oyebanga te ah nabwakaka masque bon bolingaka boye nde boye otonda bizu bayi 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 eh, bamoi sylvie mbala bebe bon nake sikoyo youtube tosola makambo ya famille Eh, babi Sylvie Mbala vrai chéri eh, vrai chéri mokipe bino bobandaka boye eh, mbadiki na kati.